Boutique Bijou d'or Mosi elengi. Boutique Bijou d'or Mosi, voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mosi boss, voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or, Boutique Bijou d'or Mosi elengi. Joyeux anniversaire ma copine Bidor, bijou d'or. Eh ma copine, joyeux anniversaire. Ate na ye kotina na retard, tala kaka. Moko oyebi ba boulot ba nini. Nde naza pe na libanda. Naoke ebela. Ma copine de moi, joyeux anniversaire. Nzambe apesa yo lisu mikolo ya koleka na se na moi. Tala kaka yo, motema malamu no 120 ans. Yvette Okundi, copine na yo a souhaite ba joyeux anniversaire. So nayebaki koyemba na ngai nayembela yo, mais ça 20 ans, motema malamu na yo, Nzambe akobatela yo longtemps. De gros bisous ma copine, de bonnes choses. Talaka anniversaire na yo. Allez, bye bye, bisous. Tolingi yo nyonso, groupe ya Bidor. Talaka tokos. Salut, salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour les diasporas. C'est donc qui veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture, elle est confortable, donc climatisée et tout et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV au numéro qui suit, plus 49 17 85 52 23 11. Donc je reprends pour une meilleure compréhension. Plus 49 17 85 52 23 11. Donc la voiture, elle est là, marque Hyundai. Donc voilà. Donc ici nous sommes à Kinshasa. Donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, voilà, la voiture, elle est là pour vos déplacements et tout et tout. Donc partout où vous voulez y aller, la voiture, elle est là. Donc vraiment, veuillez contacter Bidor TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye. Oui, botali video na biso ya publicité, voiture na biso eza na Congo, moto olingi okende na yo Congo, contacter Bidor TV na voiture oyo outi komona, okozala jamais déçu parce que Mama Bijou d'Or alobi eza mpona biso ba diaspora. Mama Bijou d'Or naza na besoin ya ba partenaire. Yo partenaire, place ozali, contacter Mama Bijou d'Or. Mama Bijou d'Or aza ya besoin ya bamicro, Mama Bijou d'Or aza ya besoin ya baordinateur. Bosepelaka na mosala na nga, soki olingi osoutenir Mama Bijou d'Or na mosala na ye, numéro na nga eza wana. Merci.